José Diangenda. Mwana papa de Lunga na Kianga. Papa Rigen. Rigen. Nako bota manaye. Le même jour, mokolo na pesaka histoire ya binango vie libre. Ozoke ne mbangu mingi ndenge nini bwa. Metela soki tango ekoki tikato yebisa bato po bayeba bino banani. Voilà. Donc bazaba nzambe. Nako bota manaye nako tambola. Nako tambola. Diko yawa na titre ya ki commerçant. Okay. Oui, na titre ya ki commerçant. Maintenant si on a mené la caméra, on a mis la boîte qui est pas à nous la boîte. Il a commencé à solo, solo. Mais, il y a qui que yeba yé, que yé mon limo mon santo, na 2012, tant qu'on a bengi sakingaï. Maintenant, papa Diangenda, na 1986, tant qu'on te connaît na Kunzulu, ni kuna a pe sakinga ma kambo ya tata, tant qu'on a koya. Banzote na bina rozong sango. Donc là, bah jeune, 20 ans, bah na kunzi le baye, bah sali le bondeli et bah fungoli barrière. To salaki 2 mois. Ngana senga ka permission tena msala. Après na tongo tongo wana na fukami. Nga papa yangena. Ngana senga kite permission na msala. Abi oh. Ngana linga ka batu ya boite. Il faut salaka parce que ce que salité o ko jwa mbongo ndenge nini ale. Ayo ko simanga boy. Tambo a siminga photo ezali mama makamona zoloba maintenant tambo a siminga atikinga alu akene ko travailler maintenant na mosala na ngana la cap et pas na zalaki mokonja protocole vital bala asako monanga et asako tinanga kino mokolo to sit tsaki kolongo la masango ya kunzulu to zonga ka awa papa libre. Donc, je suis un peu plus de temps. Donc, nous sommes tous les deux qui ont échangé. C'est lui-même moto azako tindaka. Ye moko koloba. Bosalaboy, bosalaboy, bosalaboy. Maintenant, yo, ce que papa a tindi yo, zala makasi, qui saluka nzambi, makesa ki sosanga. Ce que yo koko lemba nzoto, tango kozonga kozwa punition. Ngai tango batinda ngai, na résolution ya 2002, na telemaki, na lobaki. Amoni ke ba papa batika ke mokonjika ka moko ni papa di angenda asalaki na bayami bale me bayami bale wana baza ko chabile mbote papa simoki mbangu kyangani iye muta monaka iye muta yebe makambo ezo ya lobby iye muta yebe ba pasi oye ko ya nga mukono msusu papa mfuma mbanza abengsinga na ken kamba tuninga yoze na maya nkamba mingi ngabi wi papa na mabela nkamba. Oui, papa, il faut que tu aies belle. Parce que mon colonne est là. Je suis là. Allez, je suis là. Tu en as pour 3 mois. Je suis là. Mais depuis, je suis là. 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 Je Je suis un peu plus de temps. Mfumuki mbangu bana yatata mokonzi wabule papa simuki mbangu kiangani mbote na bino bisika nyoso oyo bozwili bakuto pe bomesana kulanda biso bandeko ya menga makimbangu television ndenge tukulobaka butu moyi yetu ozangi makila yatata kimbangu ezali pasi ozangi makila yatata kimbangu nzeli lobiko ezali te pamba te nzela mosusu te ezali soki nzela yatata simuki mbangu te esengo ekoyeba bino ebele oliboso yeba etendo na bino na bandako na misala na bawenze pe bongo na bongo
pona ko yoka sango oyo biso bandeko na bino to komemela kabino butu moyi na kombo mosusu te kombo ko bikisa ka kombo ko pesa ka kimia kombo ya lokumu kombo ya tata Simon Kimbangu kiangani nde misio na bino to bila mama mulu ya mokolo mwalelo butu moyi oyo ka mama kepa yangai mama falone ntima na kozala na sengo ya koyaka ta nazali ko yela bino ba invité ya sika nazali ko yela bino ba témoin oculeur ya nzambe pamba te témoin ya nzambe ezali moto témoin ya moto ezali nzambe nde na yango to kosenga kabino butu moyi bobosa na te avant banda kokota na kati na masoloko yo ka kobomba yango pona yo moko te panzana no lien oyo partager sango na moninga s'abonner aimer écoute la mozindo ya masolo o lesa malisusu davantage po te molimo na yo ezala ko yika mpiko na kati pe to na biso ya mokolo mwalelo batata na bamama ngai maman falone ntima pembenga makimbango nyonso tozali na esengo ya koyamba bibliothèque de l'église bambuta ya lingomba oyo na tango wana bazalaki batémoin ya tata nzambe na casquette na ye ya mibale oyo ayelaki na mokili na nzoto ya papa nsuma longo papa dienge ndako ntima joseph abenga mibongo na kombo ya papa badila daniel alias libre donc otobengi yango sobriquet ndenge bandeko bakobengaka ye toyebi moto soki azali na misala ya malamu soki akosala mosala malamu to soki mpe ayebani ezali ke soki likambo ezali naye totalaka na nkamba banzambe na biso soki alobi poki akende na mozindo te akobengaka toujours bayo bakozalaka pembeni oyo bayebi histoire ndenge elekaki mpo bakoka kotémoigne nde wana menga makimbangu ayambeli bino papa badila daniel alias papa libre ezali bongo révérend pasteur national membre du collège en charge ya archives et documentation au quartier yamba tata mon centre awa na Congo Brazzaville pe vice président général ya bana nkole ba moni mpasi oyo bakangamaki na elongo na tata mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu kiangani na boyei na ye papa Simon Kimbangu kiangani évidemment bien sûr na boyei na ye ya liboso azali président national ya bana banganga nzambe kuna petikali bongo te azali susu conseiller général kuna na SPC pe na faki mpona koyeba davantage papa libre oyo toyambeli bino papa badila sa daniel ye babibliothèque ya église bazalaki solo bongo mine tokotalisa na bino papa litele papa bobe pe mama doneta oyo azalaki garde du corps ya mama bibi mvete molongani ya papa diangenda kutima joseph lelo oyo banso bakenda totikali na papa daniel oyo azali na biso lelo oyo na kati ya plateau ya menga makimbango ku télévision oyo azali bibliothèque de l'église oyo il faut to protéger oyo il faut tozalaka pembeni na ye ntango nyonso ndenge papa mbenza andré alobaka na biso bajene tozalaka pembeni na ye po ete tozwaka maye oyo ya motuya lelo ezali menga makimbango télévision mpona kopesa sango na mokili mobimba kopartage ya mingi elongo na papa daniel tokorappele lisusu papa daniel oyo tomoni boya toyambi na plateau na biso ya menga makimbango télévision ye azali fils biologique mwana ya makila ya papa Ntsomi David. Papa Ntsomi David azali nani moko ya bakolaborateur ya papa Simon Kimbangu na 21 tanga bandaki mosala mbuta mbote na bino mbote mama journaliste. J'espère que nakimu laï na kati na présentation mais ça en valait la peine pour que public merveilleux oyo ba yi internet ba kolanda biso butu moyi ba yi ba vraiment nani wana ba yambi na bandako na bango solo bongo santé ezali malamu santé ezali malamu na kombo ya papa Simon Kimbangu kiangani vraiment à 78 ans d'âge donc à 78 ans d'âge papa Daniel avait toujours la mémoire fraîche lokola ngai na yo elenge mbuta sans plus tarder to kati na ngambo na bino j'espère que bayo balandi biso ba ki présentation bayebi vraiment nani yo bakoyoka lelo yo lingomba tata molimo centre ndenge papa dianga na club ya mpona kozala kimbangi se fondi ma appel ezali vocation fozala oponama papa daniel elongo na tata na etomoni deja misala ya tata kuna papa Ntsomi David ezalaki collaborateur ya papa Kimbangu na 21 kasi papa Ntsomi David debi na ye na kati ya yamba tata molimo centre na mwa mokie wana mwa expérience wana soko kotalisa biso ezalaki boni boni quand bien même ke papa azalaki collaborateur mais mpo yo moko mpe onzimela mpe otikala na lingomba yango lelo tokomi kobenga yo bibliothèque église oyo otikali ezali solo bongo histoire molai kasi na mokusu so kosala so synthèse yalaki boni boni merci mama journaliste nakobakisa kombo moko na boyi tozalaki
na papa tu kemboso. Très bien. Oya zali nankamba. Très bien. Yepi tozalaka group moko. Ngai tata nanga papa nsomi na tango akoti boloko awa. Asalaka boloko ya tata makamba tata kimbangu na gamboma na 1931. Allo, balongole na gamboma batinde na jambala. Na jambala tango asilisi boloko na ye. Metena amonika ano na kuvanda na ngali suswa wate akena kinsasa na Leopoldville na tango wana. Metena na Leopoldville azala ko sala na l'avenir. L'avenir est aussi là bas journaux. Il y a namo butu. Il y a zalaga typographe. Maintenant, azalagi kotong sabilamba et pas y a papa Kouamadio Dominique na André Wété. Papa André Wété azalagi moninga y a papa Diangenda depuis Nkamba. Alors, na tango papa Diangenda na le 19 mai 1947 a yagi na Leopoldville. Histoire en pesa moulaï. Donc, Batuo Yoba Yambake Elboso, Ezalaki André Wété, Kouamadio Dominique, Ensomi David. Tango ba komikuna, papa Wété, a bandi ko présenté bango, et pa ya papa Diangenda. Ah, oye azamu ninga na biso, ayaka kotong sabilambe pa na biso, azamu ta Congo Brazzaville. Papa Diangenda lobi, ah, na sepeli, pona mona ye. Et aussitôt, papa Diangenda komaki kole kole na papa Nsomi ako yana ndako ya papa Nsomi tata Nsomi azako za laboso na rue Kibati numéro 156 na quartier Kinshasa Mosikate na rue Maluku ya papa Kinyuka Alphonse donc yangwana makamu mingi metena ngai mamba na ngai ayaki kozwa mukumba na Leopoldville. Ayeko botangayi na le 6 juin. Ezalaka mokola jeudi 1947. Donc na 8h24 minutes na hôpital général. Oyo bako benga siko mama yemo. Mama yemo. Nga na botamaki nde kuna. Na koli na rue Kibati. Alors, siko yo na tango papa Diangenda akeyi na Luluabour. Na le 8 septembre 1950, Mosala atika kiango na bango misato. Papa Kouamadio Dominique, André Wété, Nsomi David. Donc, bazalako benga bango, les trois meneurs ya mouvement Kimbangis. Na tango, papa Simo Kimbango, yali puta, ayeko tika biso. Donc, papa Diangenda atindi telex na bango misato, ba sombelaye batongo basalselaye kurua oyo akendeko tia na cimetière ya tata na ye tango akendeko tonga cimetière donc kurua oyo bomonaka na kati ya ndako na mozole sokozo mata na cercueil ya papa Simo Kimbango po simba na mozole kurua ezakuna ya bronze ya munene esalisaki tata Nsomi David André Wété Kouamadio Dominique na bilamba oyo papa lataka bango batu basomba kango. Donc, yangwana tata azalaki kole kole na papa Diangenda ye mtu ba ayaki na ye awa na le 22 septembre 1956 na mama Mwilu Mari. Ye mtu ayaki na papa Dialungana na 1954 na août. Ye mtu ayaki na papa Kisolokele na 1955 na août. Donc, papa Nsomi David asali mingi na lingomba oyo donc ba archive nga na sali laka yende mtatiki yango très bien bon ngai na papa Diangenda na tango ba bengana kibiso na ba classe ya ba catholique ba armée du salut allo papa Diangenda ayeko tongola biso ba classe na kimbanseke donc nzambe asalaki ke ngai na mama conseillère direct mama Mwilu Marie Francine Tozala Bamoko. Maintenant, ngai nazalaki ko sala mwa mubulu ale ye akeko funde pa ya tata, tata na ye et papa Diangenda aye na Kimbanseke. Atuni Marie, où est ce garçon là? Ma Marie a présenté ngai, papa Diangenda gangeli nga gangeli, a fungoni mbuma misu.
alongai maya miso bandiko bima bandiko bima mbala moko tangwa telinga na mulimo asali ah tu es le fils de qui ngana lobi nsomi David par merde aye bisi chauffeur naye kalam fuila yako zobango mi bale noki noki ale bazongi tangu bayeko zwanga naye mama mwil toke na monkoto papa lobi me tata na yo asali makamu mingi na lingomba tala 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 banda lelo ale fo oyaka awa na monkoto oko soko lamukili awa ale oke na ndaku na bino oyokitie na lingi ko mono e pa msute ngangai na mama mari mwilu ale tokoma kisikoyo bandeko tongo toko liesika moko akoki ko sala likambote sokinga na zate soki papa kalamvula yeko zoyé amemingayi okay. Bon ni kuna peto yebanaki na papa Simon Kimbangu kisolokele o yakufaka na bar ni kuna peto yebanaki alinga ko beta ngayi papa ya ngenda lobina yi ko beta yete azande ko na bino ha kuna ndeko na ya mwasi okay ko beta yete azali ndeko na bino ti ya lobe azande ko na bino ndenge nini azi azande ko na bino après ngana yako koma petit ya papa ki solokele Kimbangu Simon donc mokolo yo bazako bwakele grenade na bar tozalaka na ngai oui. Donc, il y a une histoire et ça mingi. Maintenant, ni kuna na yeko ko yebana na papa di angenda ti na yeko banda musique na Kinshasa ti chombe ayeko bengana biso na 1900 na le 12 septembre 1964 oyo to zongaka na Congo Brazzaville. Maintenant, tata na ngai avant kufa atikilinga ba document ngai moko pe na tangu tozako tambula na papa di angenda nazako zwape ba document ngai ti tango papa yangenda abandi kunzulu ya liboso tango tukendeke na kunzulu village ngai nazalaki ti toye na kunzulu centre mutate yaka kuna liboso azali badila lukeba simplice mwana ngai mutate yaka pe liboso kuna papa yangenda tunie oyo mwana nani onte kula papa nsomi ai acheye lembo mwana ngo lelo azana Pointe Noire yangwana lelo yo na yebi histoire mingi ya lingomba parce que tata Matuba Samuel azali membre de famille nangai tata Ntoto Edouard o azali secrétaire national nangana ye to botamie pa tata Nsomi papa Watula Mathieu o azali na accident ya lukulu na ye nanga to botamie pa tata Nsomi okay. Donc le socle ya l'église Kimbangiste au Congo ngana za nakati yangwana mama monaka na yebi ba histoire mingi ya lingomba na vivre ngo le loyo ngana tikali presque ngamoko ba papa Jean Kuka o bazalaki cousin na ngai ba kenda boyo ba papa Rudel o toza ba membre ya famille ba botaki tata Nsomi ba kenda donc presque un dépositaire ya makambo ya l'église Kimbangiste awa ningai et na 1978 na tango papa ya Simon Kimbangu ayaka mbala liboso bayeko benga ngana ndako o mwana yekuna ya papa mais biso to yebi yete mwana ya papa azandengi nini o bazo benga soki Simon nga ah nazoya nazui voiture nanga na koti na lupango na biso ya plateau de 15 ans na moni a telemi na santé rawa ngabe ah Cyrus oyaki mukonini ona yaki lobby oza wapi ona ze pa ya papa mfuka Sadrak papa mfuka Sadrak azalaki mwana tata mfuka David oya azalaki mukonzi ya lingomba après tata Matuba Samuel okay. Donc ngabe te yo zali mbane ba papa il faut awa na santé okolala kana ndako batute ale kote na voiture na yebise ba jeune bazalaki awa ye azali mwana ya papa ya lungana kiangani na mama kiwasisula kisika Marie Clementine kombo na ye papa Simon Kimbangu kiangani babakisha ngaka na kubakisa pona l'authenticité
Allez, na juillet, to koti na voiture, to tamboli na yeti, to komi na ville. Alobi na nga papa libre. Chika masanga. Nga ina yo to kusala. Nga o. Yo siroso zana musala te, bongo to kusala ndenge nini. Abin, solo papa libre na zako yebisa yo. Okusala na ngai. Chika masanga. Tina tambusi ye metena. Deuxième voyage na ye. Aye la ksu nzela bichite. Azala ko yela nzela mandombe. Ngai mutu na zaka ndo kuzoye. Na voiture na nga na ba jomali. Na ba swapo. Oyo bazana nkama. Bage ba peti na nga. Donc yangwana. Na papa simoki mbangu kyangani. Tozala ko kutela na munkoto. Na 1963. Me. Tozala ki kolobanate. Nga na zala ki mingi na ma mari. Na bana papa, ba mama, nsimba, ba mama, donc, gana zaki mingi kufanda na bango. Donc voilà, yangwana na yibi ba histoire nyos, na yiba papa mbenza, parce que yaya nangayi, Nkunkwe Enoch, c'est le premier directeur, ya l'école normale nankamba. Yende mta tangisi, ba papa simoki mbangu kiangani. Donc moi sina ye, kino lelo, azana nubomoy. Yangwana to beta kama solo, ndenge papa Joseph Botamaki, le même jour à Télémy, à Bandiko Tambola. Témoin oculaire, maman Bakebisa Suzak. José Diangenda. Moi, na papa de Lungana Kangan. Papa Rigen. Rigen. Nako Bota Manae. Le même jour, mon colonel Pesaka, histoire de la vie libre, aux Okenembang Mingi, Denginiwa, Metala, ceux qui tangent le coqui, Tikato Yeb Sabato Poba Yeba, Bino Banani. Donc, Bazaban Zambi. Nako Bota Manae, Nako Tambola. Nako Tambola. Donc à Kotambola, ma colopante boy, à Bimi na 17h wana, à ke, au moni na lupango na ye, et wana zanda ko papa da lunga na tikaki, na fonkuna, nzeta kokote zalaki wana, à ke asali tour wana, à zongi na ndako. Bébé. Eh, bébé. Donc yango na ba, mama na ngai, oyo ezali ngombate, oyo ezali lola. Donc to zana kata lola. Papa libre. Tango tozungu nuno mumu kipo telemeli na nisiga tata diangeni papa simo kimbangu kiangani tango koti na kati ya plateau otali obeleli ya siros eske na tango wana likanje kwa kikozala ete lelo yo tata siros akwa kiko recupere lingomba nena ndenge tozoko tambusa mama na lobile yongo mama journaliste na lobino boye na kati ya voiture ngana zalaki momeli ya masanga donc legi nanga plata oyaza na poto. Il y a des chauffeurs. Ngai nazalaki à bord. Ngai sika nazako vanda na milangi na ngaya masanga. Ngai. Donc nakuchaka ka boina meli malangi na bwaki. Maintenant tangu tokea alobina ya azalaki na sima avandi asali sur la masanga. Papa libre. Tika masanga yoko sananga nga siros. Yo zana ba compagnie oko sananga wapi. Ya azalaki ko yawa na titre ya ki commerçant. Okay. Oui, na titre de commerçant. Maintenant, si on a mené la main, la camé, moulangi na boaki, et panzani kuna poa, ya comme ça, solo, solo. Mais, na ya ki ko ye ba ye, ke ye mo limo mo santo, na 2012, tango a bengisa ki ngayi. Maintenant, papa di angenda, na 1986, tango tu kenegi na kunzulu, ni kuna a pesa ki nga makambo ya tata, tango ko ya banzoto na bina ko zongi sango lokola ba jeune ya 20 ans boko kende na kulumi ya wana lobaki tozalaki ngai ditele mama Donetta bobe moni to wuti na bilanga tango to wuti na bilanga to lembaki to kesi manda ni kuna papa yange na lobaki bina ba misusu boko kufate bozali awa kino boko mona makambo yo tata ko sala tango tata ko ya banzoto na bino azo changa boy. Banzoto na bino akozong sango lokola ba jeune ya 20 ans. Maintenant na 2012 gabaka papa Simon. Nzoko zaki no molimo santo. Okoyeb sangate. Habite vieux libre. Je libre. Ba lo bagate. Ah! Mende no kanga ki motema bongo. Papa libre yo posongi na nzoto bana 20 ans. Lo bongo somo nangate. Nga yeyo. Na tambo la kana kelege nkamba na makolo. Nzela mandombe. Mandombe. Na kende kerepe na zongi, na zarape maladite. Mm-hmm. Nga yeyo, bomoninga na telemi. 78. Oui, na botama le 6 juin 1947 à Leopoldville, à 8h24, tata mokanda wana bomba kango bia. Mokolo msusu na komemango.
Matondo mingi papa libretto zali ko kende penza et malembe malembe kasi na kati ya profondeur pona ko yeko la penza solo bongo lingumba tata moli mosanje pe mai maleka papa libretto zali ko yoka awa ndengo enumere likambo ya kunzulu pe tolanda kibino na mokuse mokolo ya lobby oyo tozalaki na tintani ya kafuka fo esangisaki batata na ba mama et opozaki pardon batata na ba mama pona misala kaka ya kopesa maboko na kunzulu tokoyoka totali tokoyoka nzambe na biso ndenge akoloba papa simoki mbonki yanga niete ya yei na ekosambisa te ekokokisa bilaka papa di papa libre ozalaki ndenge tokoloba yango soki okopesa biso nzela toloba bongo ozalaki témoin ya kobanda ya papa di angenda na kunzulu mpe kosilisa na ye toa na mposa toyeba biso nyonso na balandi ya menga makimbango banda mokili mobimba basaligne derriere menga makimbango mpo bayoka bino lelo témoignage oyo tokopartage na ntina ya kunzulu ndenge yango ebandaka ebandelaka nano ndenge nipamba te ebandeli oyo ozalaki na papa di angenda toyokaki ndenge osili kotalisa na biso lobi na kati ya mabondeli ya mokolo mayenga ete yo nde papa apesaki yo otrace solo bongo nzela ebandaki ndenge nini mpo papa azwa likanisi na bakilometre ya ebele akende kaka koimplante centre ya groupe pastoral kuna na kati ya kunzulu. Merci mama journaliste. Papa d'Angenda, Nathan Tozago Tambla Naye, Naba quelques musiciens, Tozalag Natanguana, Batelan Bomoi, Papa d'Angenda Zago Lobanabiso, Bokoma Kabama Kamunion, surtout, Oyo Nazago Lobarana Bino. Donc attendez-le, Boko Pesangaï, raison. Yangwana Mamako Mona Carne Oyo, Eza Carne à Kala. Donc, Nganago Memango, Nago Koma Bamakambo, ce que Papa d'Angenda a lobili Kamuna Komi. Soki nyamoni likambo ya sikana komi donc ba karneza na ndako bon mokanda oyo ezali mokanda ya 1983 projet ya kosala kunzulu donc idée ya kosala centre agricole lero ba ko bengango centre agricole kimbangisi le kunzulu. OK donc bandaki idée ekutaki depuis 1960 mais na bambuta na biso ya awa bambuta bazalaki na bilanga na kinkala kuna na nkoi ngonda esimbaki te bazalaki na bangombe na manyanga esimbaki te bazalaki awa kaka na mafuta awa bazalaki na ferme esimbaki te donc biloko nyonso tu wana esimbaki te ekweyaki maintenant tango tokokoma na février 83 papa di angenda awuti kinsasa aye awa tango aye aye bise bambuta bazalaki awa wana tata nsomi asia kufi parce que non tata nsomi azanano parce que akufaki na 88 aye bise bango bon ngana lingina tela nanu mabele ya awa est-ce que zandenge moko na mabele ya sa plateau bateke okay. Yakuna maintenant balobi oui bateke yakuna na bateke ya awa bazaka batu moko e bazwaki bato awa na ingénieur bakutaki na Kinshasa papa bokombo soko ye bongo na pesa allo ba kesi ko na kunzulu bazwi mabele ya plateau bateke bazwi pe mabele ya plateau wana batali ezaka ndenge moko tango baye nango awa na centre awa papa tali yango o pe ba mabele yango ezaka ndenge moko donc so tosali bilanga ekozala ndenge moko yango wana na 83 ezalaki na mois de juillet na 83 toke komona Nswankari Nswankari azalaki roi ya bateke na imbama papa di angenda apesaki dame Jeanne à vin rouge nga moko na telemi naza kotala papa di angenda apesi makasu papa di angenda azwi loboko atie na poche adwi mbongo apesi ye Nswankari, le roi Yabateke, okay. A lobi boye. Na tango bozako kota kaka, esika banzete bandi. Terre nyoso tuwana, papa di angenda. Tonga na yo, sala na yo, ndenge olingi. Donc tango to kotaki, to legi d'abord na le 12 wana, to legi na Kunzulu village. To lala kikuna le 13, nde to mati, inauguré centre. Maintenant, papa a tchaki
tracteur kuna tracteur Delco mutazago kumbango yemoko pe papa yangenda prochainement na komema ba photo papa yangenda pe amati likolo mayi ezalakite papa yangenda tokiti na sekuna asali libondeli achaki mokonji na bango papa ba diengisa Samuel et papa ba diengisa Samuel wana azalaki pe famille na ngai tena papa ba diengisa Samuel ayebi na ye papa tala biso mayi ezate bana poussière ko sekana te na jui encore metela papa yangenda to kiti na sekuna asali libondeli mwa mayi ebimi mayango mwindu ayebisi papa ba diengisa okamata bomela abangi alobi ngana lobi bokamata bomela e papa ba diengisa ba meli mayi wana na sima ya papa mayi wana e yaki kitoko et comme qui pembe sika sikoyo et bima ti et payoyo ba tracteur de lalaka maye bima chikuna ti papa lobi ba maye ko bima mingi alo sika sikoyo kunzulu et comme na ba maye donc tokekuna tokoni toloni koto toloni masango toloni banguba toloni palmier à huile sélectionné toloni bac biloko za kuna le lombe to za nzala boite mais tangu tokendeki na 1984 papa yangenda abimi alobi mon fils ga papa nini kaka nalira kende kunzulu mais kamye zate ga oh ndenge ni kamye zate ba misise ba se ba kendeki ba mbuta ba se ba kendeki ngabi na ya papa nga na somba ki voiture ezaya sika Gabi, et ça les gars, 3 jours. Abi, qu'est-ce que Kamatango? D'accord, Kamatango, d'ailleurs, Abi, ça climatisé, Gabi, thé. Abi, ah! Tata Nzambe, attends, la gaga, la voiture, la moine, la yé. Bon, gana, la ou yé, bate, que papa d'engenda, la tata Nzambe. Bon, to koti, to démarre, awa. Toke. Maintenant, la kati, la voiture, gana, chakin zem. Kim fomo katata mwana mozolo alonja silupes donc c'est qu'on pète la musique allez namona papa yangenda na sima zako mata asako kita ngana mais voiture eza mukuse mais ndenge nini na sima kuna asako mata asako kita na kamati retroviseur na bongise boy abina nga nsomi. Après ça, je vais combattre tes nangas. Ok. Quand tu as un gars, tu as voiture. Allez, tiens sur vitesse. Tiens sur vitesse. Allez, gouille, gouille, boum. Allez, quand tu as voiture, tu as là. Tu as un papa libre, chauffeur, maman, mari, papa, Simon qui m'a dit qu'il y a un souka. Il y a un zagin à l'ibosso. Na Simon, papa de Angenda. Après, maman Bibi. Tozaka biso 4 nzembo yembe yembe yembi papa yangenda sali ah ngai yangenda nani akosele langa msu muziki ya boye nga o me papa ba dirija bazali tozana dirija moko oto benga ka ntoto mabele lobi bazala ki kuna akomi general sikoyo ngabi yepa bongisa ka muziki bien abi ah kia di marcel Azalagi dirigeant Faki à Koufaka. Après ma doudou. Il y a un homme de Salaran Zembouana. A composé Kiango. Après, Nzembo Tango Sidi. Abinanga, mon fils. Ma Kambozako Yana Lingomba. Si tu te retrouves de l'autre côté. Même si tu revenais ici. Toujours Limbouana et Zakaka. Tango Lobi, si tu te retrouves de l'autre côté, il parlait de quel côté? Mais Zelate. Yogan dit au Makambozo Kende. Ok. Tangu tata nanga ko ya boko sala na tata boko kene na kulumbimbi boko sala ba makambo ebele me yo boko zangate nga ah bo nga na lubia sikoto ko kutana na papa Simoki Mbangu ya 1887 parce que le Rwanda azalaki akende akufa na Lubumbashi na 50 nga na sina botami OK maintenant na lubi bo allo Sikabi nanga, chasu nzembo wana, na chen nzembo. Alubi, ngai jangenda. Ngai jangenda. Mo sala na zago sala,
bato bazoko monango pamba atandele atandele mwana nanga ba makambo na zako yebisa yo soki nanu na kufite ko loba yango te omene makambo ditela aboyaki ko loba makambo ango ni wana maintenant tango to komi na kunzulu to komi na nzela kunzulu na moni zelo nga est-ce que voiture yo eko koka na zelo ya boye alo na kati ya voiture papa yangenda a cheboye tango a cheboye allez voiture allez komi na likolo donc to komi na kolo to zo tambla na prince nga mais voiture est changé ti tango to komi na kunzulu bana kunzulu ba chaki barrière to kiti papa kiti bana kunzulu baye basali li bondeli et bafungoli barrière to salaki 2 mois ngana senga ka permission te na msala après na tongo tongo wana na fukami nga papa yangenda ngana senga kite permission na msala abi oh ngana linga ka batu ya boite il faut salaka parce que soko salite okojwa mbongo ndenge nini ale ayoko simanga boy tambo asiminga photo ezali mama makamona zoloba maintenant tango asiminga atikinga alu akene ko travailler maintenant na musala na ngana la cap et pas na zalaki mokonja protocole vital bala asako monanga et asako tinanga kino mokolo to sit tsaki kolongola masambo masango ya kunzulu to zonga ka awa papa libre toki nan malembe sika wana no papa tango asimbisi yo asiminga boy asiminga beninga na nzoto na ye commission mibale. Donc, na mosala bazako monanga bazako tinanga yi menga na zo sala na kunzulu. Donc après papa lo binanga bon maintenant tango papa asali to silisi tellement que moye zala ko zala makasi maintenant biso ngai doneta ditele bobe to baluki na sima ya residence papa a koti na ndako ben akomi ko mela maya pio maintenant bobe ditele abandi ah ngai ditele na pasi ya boye to zako mona bongo na kende kokoma na likolo na kende kokuta angelo aza kuna ndenge na kobeta ye coup de pied awa ale bobe alobi oh ebongo nga bobe mutela kangaka ye photo sika siko ba photo nga mna zokanga ngo so na keko kokuta lisusu angelo msusu kuna akoyeba mama doneta oh ebongo fufu aliaka nga mutela lamba kango kuna zona ale mbala moko papa bimi papa d'angenda ale biso nyeso tu to fukami papa d'angenda lobi ah bana nangai makambo bolobi na yoki yango tangu to bota maka to zala ka banani o to zala ka banjelo e bongo mokolo na biso to zala ka na mokili to zala ka so banjelo soki bobombi mibeko kuna na likolo boko zwa place na bino oyo bozo ko salela awa na se wana ekovanda susu na mutu mususu te me na lobi na bino boye bino bozali awa bino bozali awa bamususu bakokufa donc azotyanga boye bamususu bakokufa te kino bokosala na tata na ngai bokokende na kulumbimbi tata akosala seremoni na kulumbimbi biloko nyonso tu oyo abiso bazwaki nde kozonga nde tata na ngai mutu akolongola bino bande noire tant ke bokokende na kulumbimbi te pasi na bino nekosila te mais yo okokufa te okozala ti bokokende mpe na tata na kulumbimbi après alobi soki tata aye banzoto na bino oyo akozongisa ngo lokola bajeune ya 20 ans yo okokufa te boyoki bobomba bie bamakambo oyo mais bobimisa ngo te soki bobimisa yango bokokufa yango wana na 2012 tango papa abengisaki papa bobe bobe alobaki ah papa tata alobaki soki tolobi tokokufa papa alobaki soki tolobi tokokufa papa alobi me loba ah papa nakokufa nikuna papa alobaki na ye ye alobi na papa bon papa nazalaki nga moko te papa libre pe azalaki papa abengisi nga bobengina nga papa libre nokinoki aboyi kokufa ye moko batelefone papa itwa mutazalaki président du collège papa et toi bengsinga oh papa libre papa zo bengo na nkamba nga nasali nini apesinga mbongo
na zui camion boko boko mandombe mandombe na komi nkamba et longa papa simoki mbangu ya ko kagama abina nga abina papa protocole bon soyez bon ko lali se na ndako ya papa kulutu ngana yito ko solaka lobi na tongo bazwinga bagela sanga na ndako ya papa kulutu ale na lali kuna tongo tongo baye ko zwanga na koti papa tango azo kita na parce que lala kana etage azo kita nika atalinga kaka bo miso mabe a koti sika siko na la iswa yemo kwa ya funguli susu papa libre kota nga menini kaka na koti alo makenesi alingaza lakuna abiyo makenesi bima abimi papa yemo kwa kangi fungula akangi fungula biro nga a totelemi metana couloir poto kene na chambre oyo papa ya lungana za kolala akangi pe porte na fukami papa simoki mbanga ngania ye loba solo soko lobi solo te ko kufa soko lobi solo te ko kufa nga papa likamnini kaka makamnini boyoka na kina tata kele tata na kunzulu me papa na kunzulu to yikola makambo ebele na papa tangenda to akusula makambo ebele makamba mikanda apre papa, allez, na betile histoire ndengo na lobiawa. To na bilanga. Tamu to kutina bilanga, mokolango moye za makasi. Metena to vandi, papa jangenda. Ay, biso to le papa bobe a lobi. Bonga i bobe, metena kamera ba photo awa. Ina likoloso na kawo kuta. Eh, photographe mususu. Akoye banga. Metena papa bobe, dite la lobi. Ngam du garde ko. Sika so moya boy. Soit la coupe de soukouna, à voyer tant que maman donnait à ce que maman donne. Dame de la lame, oh papa liac. Donc, on a dit, colocouna, à mes sincérités, papa n'a rien d'abîmé. Je suis soumis au Fukami, et papa n'a pas. Aïe, le bama kambo à Kulumbimbi. Ndenge, tata, à coquine à Kulumbimbi. À gossa la cérémonie, tant que tchaka à l'oboko boy. Mais l'eau n'y a pas de toi. Oye, qui n'est pas à Portugal, oye, qui n'est pas à Suisse, tout. Zongi et à Yenango en camp. Donc Tata, nous avons la bande noire. Maintenant Tata, à vos ongles, ça va de la bisou. Mettez ma jeune, il y a 20 ans. Nous avons dit Tata Monio. Allez, n'a pas de la macon. Nabi, au courrier de ma haute, sauf au bon site d'Amanga. La scène à Banago Tenga. Et le commandé à mon bagage. Nabi, vraiment papa, au bon moment. Ote, papa ni, non, c'est le gars qui te papa au bimata. N'a qu'un gars à ma côte. Allez, papa libre, tellement, donc à bête un gagabo. T'as mon nom de l'autre, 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 donc, il y a un bandawana. Il y a un bandawana. Je vais aller, tata soukou. Asam, je vais me faire papa. Je vais me faire ça. Je vais me faire ça. Je vais me faire papa libre. Je vais me faire ça. Au contraire, je vais me faire ça. Parce que je vais me faire ça. Papa, je vais me faire ça. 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 Et vous allez à Yoyo, comme on a passé. Et puis, papa, il est mon ami qui est papa, il est mon ami. Papa, la mission de vous dire, il est mon ami. Papa, il est mon ami. Est-ce que ça ne va pas citer que ma soeur? Non, il est mon ami. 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 J'ai la résidence au matin. Papa José Ricard. Oui. Allez, la bima. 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 Allez,
Papa Badila, tu sais qui n'a le cas de ma soeur, tu as dit que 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 merci, maman journaliste. En 1967, papa Nyangenda a yaki au na Congo Brazzaville. Tu salaka tourné na Congo na biso mobimba. Maintenant, tant que tu ken na axe nord, tu outi Gamboma. Tant que tu legi pon ya Gamboma, nzele zawana ya muke wana to koti to ken na Jambala. Mais avant to koma Jambala, to lega ka mboka moko babenga ka kombo Oyonfura. Na Oyonfura wana to koti to vandi to zalo beta musique ngana za na musicien na beta kana trompette to zo beta musique to zo beta musique nzembo to zako beta mingi banze nsamu wa samuna tale huku keti kuiza munza donc to beti mbala moko to tala bato bazo fungula na matiti boye bazo fungula matiti alo bato ango bazako ya papa azaka ko beta mvula pardon musique azaka ko beta. Alors, batango ba bimi, batango ba bimi pour lui msanga na bilambate na nzoto. Alors, oya libosa bimaka azaka mobali. Ngatango na talie, misu na ngai na papa ngende kutani, ngana azaka na ba chemise mibale. Na azaka na chemise moko, ponga na azaka supporter équipe oyo bako benga Aiglon Kara. Donc azaka na bande moko ya, ya rouge, chemise ya noir, na longoli yango. Je suis un peu pygmé. Je suis un robe. Je suis un peu plus grand. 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 Je suis donc, ba tato bazala ki ba longoli bilamba ba latisi ba mbenga wana. Okay. Après ba mbengango ba fandi boy ba ko motela kaka biso. Ale biso tango to beti musique mbala moko mvula ya neige et beti biso kwa. Donc parce que comme ya pembe papa tango ayeko zwa maloba a lobby ke libota nazala ki ko papa ya ngenda. A lobi libota nazalaki ko luka yangoyo. Okay. Et si e bimi. Maintenant batu oyo ba pesi bango bilamba tata nzambe akosali sabango. Ngam tuna bandai ko pesa bilamba. Maintenant tata nzambe akosa abo. Tala nanu lerwana nazalaki na 22 ans. Est-ce que nako kipe même makam papa yangenda zoloba. Na komika ka badatu wana to salaki 67 ou to salaki tourner wana. Maintenant, papa Nyangenda a dit, bon, les Cambotais, a zui mon benga moko, na mwasi na ye, na mwana na ye, to ye na bango, tia ou na plateau de 15 ans. Na zan la photo ango, moko msou mamena ko laksa yango. Maintenant, to yawa, papa a lobi, wouta lelo, batu yo bazali susu batu a zambate, bakomi batu na biso. Okay. Mais na 1961, papa Nyangenda, a salaka pe tourne wananga na salakate, mnamboka ngampien, le même bambenga. Bachaka bilamba tapi tata yangenda anyata mabelete ti tata yangenda tuni batatankimu alobina bango ah bino bokokosela nga makambo ya boye na kinsasa tala makambo bango basali nanyata ubiana nanyata te batatankimu balobi papa tambola na likolo donc ni na ngampien na 1961 papa yangenda atambola ki likolo ya bilamba. Donc, bandelaki na mboka ya bambenga muta pese ke bango mayela wana papa mfike we oyazalaki ko sala na magazin ya sikin donc ye muta pese ke bango mayela wana donc matundo mingi papa Badila
Sika boye, maloba nini oyo, papa diange nda kouti ma Joseph azaki koloba. Pona tata o lelo yo ndengo zali na bomo iboye ko tata sa mabiso zo mona peke maloba ngo esili ko kokisa maike tata diange nda azaki kolobela solo tata Simon Kimbangu kiangani. Merci maman journaliste. Ezala 1984. Ezala ki na voiture na ngai bolimsanga tango na solo bangai. Ezali ngala. Donc voiture na ngai tozo kende kunzulu. Ngana memi papa diangenda mbalami sato na mituka na ngai ya kunzulu. Na memi mbalamoko na voiture mbalami balé na Land Rover ya biso. Bon na voiture même ezaki mbalami balé parce que mbala ya mi balé ni lero yo ner satique ya lokolo ezako sale passe. Papa diangenda alobi boye. Ah mokolo tata koya. Boko sala na tata. Tata akolongola bino bande noire oyo bozana ngona misu na bino. Tata na biso akoya lisusu pona koteya te. Mais akoya komonisa bino esengo. Ngai diangenda na monisi bino passe bino ba musicien. Na memi bino na ba voyage. Na memi bino pa nyoso. Na futi bino te. Mais tango tata koya akofuta bino ne yende mutu akomonisa bino esengo. Mais les camo mususu alobaka bino ba musicien mususu boye bangali susu te parce que ngana ko zonga to mona na misu me na ko zala jeune mais bino boye bangate mais boku bundisa ngai ah mais siko makambo papa zoloba tozo comprendre souté maintenant ngai na ye ko mona ngo na 1900 na 2010 d'abord na 2010 Natango indépendance ya RDC papa abengisa papa Simon Kimbangu kiangani abengisa ba fanfare na biso biso te kekuna biso to zagina ben surmate papa Simon Kimbangu ngana lobi kende ko zelangai na nkamba ngana ke na ke ko zelina nkamba na koma na nkamba papa mbenza benginga oh papa lobi na ngai na pesa yo liloba na la jeunesse. Yonde mutu koloba mingi na la jeunesse ngao makambo ni na koloba oba makambo oyo yo zala ko sala na batata na biso maintenant tango na bandaki koloba ba histoire ya accident ki kulukuta bi kana zala ki témoin ba accident ya lukulu tata nsomi mtazala ki témoin ba makambo oyo ya papa diangenda ayako telimsa college ya liboso na Congo Brazzaville ba anje misato ba bimaka awa na plateau de 15 ans ngamoko papa libre na zalaka donc ngamone na lobi makamone sili papa Simon Kimbangu nganga na bengiye akoti kuna tuni est-ce que au pesier maloba ya bi oui oui ye wana zo loba kuna tango abimi na lobi sili a lobi loba na ye a zelangai a kenena na bravité na zeliye tango ya ye à lobby papa libre tango e koki po obimsa ba loboyo boyoka naki na batata iye akomi ko loba ba makambu ya kunzulu me yazalaka na kunzulu te nga o me papa simo yo na kunzulu zalaka te ba makambu yo yo zoko ye ba ngondenge nini metena tango na zongi na ndako na ke tanga ba mikana na ngona ko koma na ba message na ngai ya papa na yeko monaka njoka lobaki na biso tata akoye ko zwa lingomba na ye ah donc tata donc ni papa Simon Kimbangu kiangani tangu na yeko kanisa ndenge a bota maki ndenge papa yange na yebisaki biso na tangu na le 3 novembre akendeki na Lubumbashi tata na ye na rubina yeke basi na bino bazana bazemi mais oyo ko bota mwana mobali na mokolo yo ngai Simon Kimbangu naza kutika mukili oyo ezangai donc na bia metela tango ayena braza aseku se bembe nana bandi musalate ba memiye na kojemo ba tali libumuna ye mi chopote motemate ale makanisi e bandi ko yela ngabia tata Simon Kimbangu ni yeyo tata molimo musanto ni yeyo yango wana na 2012 atinda kibiso na kulumbibi alobi
papa libre boyokana kina tata bino boko kende esika bakundila ki mama kimba vita boko sala kuna biso ndeto ko sala fete awa mais to komakate baliga ko boma biso na 2012 na 2012 wana okay. Tito zongi na papa ba papa nzunga sa na biso tango to zongi papa se moki mbanga na lobby boy ezali lisusu fote na ngai te ngai na tindi bato po ba kende kuna me bango ba boy na bango a lobby na bato ya est wana bo tongela ngai kingo ya mozole ni batonga ki kingo wana ale moto wana ya astral asili ni papa simo ki mbanga kangani a bandi sikoyo ko sala accomplissement de promesses mais avant ayawa il faut benganga na nkamba kendo ko bongama ngana zako ya nazo yela likambo boye soki bitumbe ko ya awa ya sa bengi papa libre boza la pre likambo boye ezako ya même kunzulu oyo a benga kinga lobi na si na suite tracteur etikali na zo camion ngamoko il faut na kende na kunzulu ko zongisa eloko wana soki na zongisa eloko wana te atabo sali ndenge nini kunzulu ko bonga te yebato meki ko sala papa ngabala papa o colonelé papa mfuka David donc to meki papa mfike we ko sala bilanga ba mama ko appelé e simba kite kino le 5 juin yemoko aye d'angoisse à Kati à Zongisi Bilokwana kunzulu yango etelemi ndenge na lobi na matei nzambe asala ke loko ya hazard très bien nzambe asala ke loko ya lukutate ndenge tata nsomi azalaka wana tata nsomi azako sinye bimbangi ya bata kukufa na bata bomoye mazalaki ko yebate amoni ah papa libre ce qui te comprend ma lame, ce qui osali président du collège, signature et mikanda et batabo moine batoko. Na batoko kufangana yebiliango na tata nangaye. Ok. Oui. Expliquez bisona na pambate, ezali loko yemoyemo tout. Lelo oyo, na 1984 wana, na kati ya voiture papa lobaki nangaboye. Titre ya ki representant e kozala lisusu te. E kozala kaka na yemoko pa tata nangaye. Ngao. Bongo e kotikala nini? O ba pasteur. Et même un peu dans ma pasteur, et que c'est la bangonyo sous ma pasteur était bakoponama. Donc nga, tant on a le premier suppléant, na salika deux mois. Nga na yebagi na nga ke longwa nango. Donc il longwa nango, na salika ka deux mois, batu ba seki, et salinga pasité. Parce que papa d'angenda a mis un petit langango na 1984, et na zalaki pekote yango. Il ne veut pas qu'il mange quoi qu'on change. Ma... Quoi qu'on change, lingomba na ye. Okay. Tango a ye a on a cinq mois. To vanda kiawa alobi bolongola etoile wana zalaki wana etoile wana balongoli yango mbongo ebimi wana ne batwa zo luka mbongo alobi bo buka nga tribune wana ba buki tribune wana mbongo pe bimaki kuna alobi bo buka na miru wana ba buki mais c'est lui le chef de l'église il est tata molimo santo oyo abimaki na le 12 octobre 1951 na 15h juste tant que vous avez un peu de donc, nous sommes tous les côtés, mais nous avons un peu de temps échangé. C'est lui-même, Moto Azako Tindaka. Il est mort à Koloba. Bon salaboy. Maintenant, yo, ce que papa a dit, yo, Zala Makasi, qui est le Ganzambi, Makesa qui est Sanga. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez une punition. Ngai tango batinda ngai na résolution ya 2008 na telemaki na lobaki amoni ke ba papa batika ke mokonji kaka moko ni papa di angenda asalaki na bayami bale me bayami bale wana baza ko tia bilembo te malgré mutu na mutu asalaki na lembo na ye voilà lembo ya papa di alungana loboko yo tango baza ko tia bango bazalaki ba umbu bazalaki na boloko bako tia bango creoline Poli Boumé Vimba Koufa. Maintenant, docteur Sachs, Moutako Tchabango Tongawana. Maintenant, ce que docteur Ake, il a dit ça à Tiwana, a fini. Allez, Poisango et Bimé. Donc, le Bogo est comme ça, il a songé. Maintenant, le Bogo, il a dit que c'est un Mingi Boy. Maintenant, ce que vous pouvez faire,
pesa ngana mbote a pesi mbote a choyo boy. OK, a kwandi. Voilà. OK. Wana ni mbote elembo ya papa ya lungana. Maintenant yo komuna o. Mais azo changa manzaka, elembo na yoana. Après comme dit le boko na ye azong si awa. Ya papa ya ngenda azako tia boy. Lettre K Kimbangu. Donc ngana zana miso komuna ngote ni wana ngenga kawana. Soko sali lisumu ezwaka kaka poussière. Soko keko tubela engengi lisusu. Yangwana papa yangenda lobaki Satan nkutu alongolaki ye puissance wanati. Me wana longolanga ko pyango pa nani. Yo kaka mto bebe saka lembo na yo. Mais bakoki ko sala elembo oyo ya papa yangenda te ya ko chaboyi. Na tikali ko mona yango te. Donc kaka mutu moko yangwana biso to lobaki na résolution mokonja zakaka moko. Et puis qui bat du Dieu, il y a papa qui soloke le na papa de Lungana. Lingomba mutapesa ka yango. Bango mokote ba mili lobaki biso to komba ba lingomba te. Mais lingomba yangwana to lobaki que papa si moki mbangu kyangani azamu konja lingomba oyo papa alobaki mwana mfumu azali mfumu mwana mfumu oyo to benga ka mfumu ni nani. C'est Nkolo Yesu. Nkolo azamfumu. Mm-hmm. Tata molimo mosanto. Nzambe. To benga ke tata. Donc tata si moli kimbango to benga ke nani. Tata. Mm-hmm. Donc mfumu Yesu ni nani. Mfumu. Mfumu. Azande. Oh Yesu. Zambi seto. Yesu impangeto. Tango to zagina papa ya lungana. Ako lobananga simba ngana lokolo. Na simbi. Boma eloko wana na bomi. Mena njoto ya papa ya ngenda. Okoko simba ngo bongote. Okoko simba ngo bongote. Okay. Yangu wana, mesajo ba pesa ki dimanche, tangu tokendegi na mai ya mati. Papa ya ngenda zako bondela. Ale, ngana ditele, tozana sima. Sikoyo, nanyo yo furmi, rouge, a mati ene lamba, azako mata. Papa zako bondela. Metena tangu furmi rouge, akomiawa, ngana lingina longola. Chef ditele, lubi tika tika tika. Papa zako bonde la, komi na mondu msusu. Metena, furumi wana tangwa, simi kaka, nzota papale, ye mokuwa mitwe nzoto wa kwehi, kufa komi nwari. Nga, nazo tela buinga. O mirakele nini we. Apre, tango papa sali, amen. Abaluki atalibiso aseki. Me aseka ki nini. Donka, mwone ki biso na mulimo. Donka za nzambe, tata mulimo santo. Soki lelo tata simo kimbangu. Ya 1887 azamo limo musante alobaki na kubota masusu na 1918 donc na 1918 papa yangu nazaki nani tata limo santo mais na le 3 novembre 1950 alobi na papa yangenda basi na bino bazana ba, na bazemi me oya kubota mwana mobali na mokolo yongana zakutika nzoto o mokili oyo ezangayi. Oya bimaka na mkulu wana za papa simoki mbangu kyangani na bilamba na ye ba bota makani na bilamba na ye nyoso mama na ye kende kuzo ye na bilamba na ye mama ki wasisulwa papa simoki mbangu kyangani oui donc azali c'est simple donc azamu limu musanto yangwana to lobaka 3 = 1 donc 3 papa simoki mbangu ya 1887 papa diangenda papa simoki mbangu kyangani égale papa Simoki Mbangu ya 1887. 3 = 1. Matondo mingi papa libre tozali kokoba penza na kati ya masolo na biso ndenge boko talisa na biso na bokebi malembe malembe kasi papa soki to kozonga lisusu sima koleka tozonga nalo na esika tobengaka ete nkamba eluselemi ya sika esika owapi obino boyebi yango na bokebi obiso leo twali komeka nkamba otokomonaka leo tokobengaka nkamba tokomonaka kobanda na yango ti lelo oyo tokoma kobuta biso nyonso mabota na mabota elaka ya tata Simoki Mbangu ndenge akoloba yango ti mabota na mabota bakomata na nkamba koluka ye nzambe nkamba yalaki eponamaki uta kala po mingi baosusula te nkamba ebandi ndenge nini bref historique tokotalaka na bakarte géographique kasi sur le terme sur le plan spirituel moi historique wana ya nkamba nouvelle jérusalem o tokolobela lelo oyo merci mama journaliste ndenge nalobaki témoin ya nzambe eza moto. Okay. Témoin ya moto eza nzambe. Ngai na papa Philippe. Philippe azali surveillant. Tozalaki de garde
na mokolo ngo ta ko kengla papa da lungana papa da lungana atuni e komi l'air nini biso to lobby papa e komi 15h papa da lungana koti na ndako abimi a lobby to ko kende ko tambola ko tala batu ya malade bon ngai na papa Philippe na sima papa da lungana na liboso to koti na ndako koti na ndako zwa nzete na ngo na tambola kanango zwa nani na ngai Non, glacier à mouquet. Ba olive, c'est la gina kati. Bitabe, nanguba, namai. Allez. Nani naye, oya zako lambelaye, kombo naye maître. Maître, oya zako lambelaye. Ni ye, a jubilo kango, a pesi biso. Maintenant, papa lobi na chauffeur. Chauffeur, c'est la gina noyo, a sa koufi. Kende ko zelabiso na liboso kuna e kote a l'hôpital. Wana kati ankamba. Ya bimi. Biso to longwe na nkamba na makolo. To ye ko koma na esika moko to mati. Non, avant to legi na sima ya nzomintinu. To leka nzela wana to kiti ale to ye ko leka Ah, comment on va nous poser là? Alors, Maï est à côté Wana. Batumbaki Zamba. Gana l'obina Philippe. Philippe, papa a coquille au temple la boité. Soka Zoki, Gana yo, Togozala, Namakambo. Tola, c'est ma papa. Papa de Alungana l'obité. Gana goulade ma papa. Binonde, beau temple la Nzela, Gana temple la Namatiti boy. Mais je vais papa go simbate. Gavitala. Ma. Na kangi lokolo moko ma pesa lokola sapato yakuna ba bimisi sapato yango to lati na makasi abotika te asimbingawa to lati ba sapato to kangi ba lase maintenant ye akoma tambula na nzela biso na matiti to tambula ya lobi ma eza kuna ba mama pe balinga ka ba yako sukula ka kuna yoka ba mama bazo sukula kuna sikoti ko legila wapi bon papa ba mama ngo bazawa Je suis là. Je suis là pour répondre à ma pambole. Je suis là pour dire. Très bien. Papa dit, bon, on est là. Maintenant, je suis là. Je suis là pour dire, je suis là. Je suis là pour dire, Philippe, tu es là pour dire. Philippe, il a poussé. Il a dit, t'es là pour te yakuna, pour te soukouba moni biso, et ça sonni, oh bah me maki papa nom Congo, Gabi papa, et ça ma kamba sonnité, biso de sa misère, ah, namouna kaka ma boko, a te kilo, ale ma boko fungwani kaka, ale yemoka kiti, habite et ça sonni, les kambote merci, mama, nazalagi mou Congoawa, na belaga mou tétanos, ale mou Congo nanga, pou, et comme bien, nzoka yaku sa tika mou Congo nanga. Oh. Ah, mama, tozana lingomba, oza lingomba te. Ale, to komi na mai. Ngana lobi Philippe, yoza lakuna yena katikati. Ya tambula likola mabanga biso na mai. Biso to tambuli na mai, yeli ko après to bimi, to mati ngomba, to komi na katikati wana. Atuninga, yo yebiawa. Ngavite papa na yebite. Awa ezalagi lekole nzala bula. Nga ha? Kesa nzala bula ezalaki awe. Donc, on va vous dire que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que papa, merci. Vous avez dit que vous avez dit que nyama avez dit que nyama. Avez papa. Na munduki, ote na maboko. Na nzete, ote. Papa. Donc, vous avez dit que vous nyama, yaka. Après, vous avez dit après, tu avez dit bon, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit
frengombe zawana ngabe ha papa yo zalana sima ngana katika na liboso yo na katikati po peut-être ko glisser ya bien ezabongo ngabe oui mbala moko ngana liboso ah dona mama na fandie na zako glisser ti oh mais oke wapi oke wapi embuta mbuta na ketina se yo zo bangile ne sikaye ngana zo bangile ye ngambe zo glisser ya zo yaka kaboy azo yaka kaboy ti a komi abi ah omoni ah mbuta yo ye liboso abi botoke tangu to koti na na mboka kuna mboka moko ezalaki kuna ezakuna donc ezalaka liboso mbanza mbola nkamba ezali isiko ezalaka te alobinanga tala isika nkambe utaki awa poyoyo baza batata na ngai na mbanza bolo ene boyo baza batata na ngai après tata na ya mwasi mwana mwasi ezalaki kuna azaka neti yo boyo abi papa ngatangu na yaka nkamba yem ja bengana kanga ya te abengana kayote ya sala ka musala na ye ya ki SPC oyoki ko bengana suite hein lobi akoya kuna na ndako yoki zonga nanu trois pas na zongi trois pas na sima a lobi zonga lisusu trois pas na ndenga papa na ngenda salanga na kunzulo na zongi lisusu trois pas a lobi zonga lisusu na zongi e batikali ko loba makamu na bango ya mfundu ya kibatata na mwana mtena tango asili si abinanga mbuta yaka trois pas na pesi trois pas abi yaka lisusu trois pas na pesi susu trois pas alobi yaka lisusu trois pas na komi pembeni après alobinanga bo tango ya kokende e koki lobi yaka na kambe eh? Ako bengana yote eh? Ako yamba yo tala ye malam ye batali nganga na tali alobi batata botika na malam ale to bimi tango to bimi to bando kende sikoyo nzela poto ke na hôpital ya yanda alobi nanga omoni esika nkambe utaki nkambe utaki awa après el lokola mosala ego ya munene yangwana tata nzambe aponaki kuna tata yangwana longwaki awa ake kuna ekomi nkamba parce que sika kamba bantu omoni donc bandaki wana na tata nsomi nangai tozalaki koya mingi awa tata na yo gabo aletango to bimi to komi entre mboka wana na nzela ya munene na katikati to telemi alobi bo pesanga glacier to pesi glacier afungoli alongoli likemba apesinga alongoli likemba apesi Philippe alongoli nguba apesinga alongoli nguba apesi Philippe al ngali kanisi ya nkolo Yesu oyo azaki kokabola biloko na bayekoli eyelinga bale après kamati mai apesi biso tomeli ye palie esi la kangi alobi ni a nzela oyo tozalaki kolekela na tata nsomi gabia merci papa ale papa asimbisinga mbongo simba mbongo oyo na kamati mbongo na tie na poshe maintenant tango tokomi na hôpital tokomi tala bapaya tokomi tala bapaya soki atalinga boye atie boye na bimisi lokasa na pesi atikili mutu ya malade ti tosilisi tango tozongi toyei kokoma place wana libulu ezalaki alobi ah nani akosalelanga place oyo ngai nalobi o me papa umba azali papa umba azali na bana classe mingi aningisika mutu alobi fete munene eza koya na nkamba oyo bato bakoya ebele nzoka nde kokende na ye nzoka nde kokende mais likambo te tokende tango toke tozongi toye na nkamba toye na nkamba ale atuninga ekomi lerni o 16h juste tokoti na ndako ya nzambe ni kuna papa de alungana akweyaka mbuta mungi akweyaka te mai aselumukaka donc maladi na ye ebandelaka wana ngai témoin foto yango na se ya tango ya munene eza na kati ya muse donc bamakambo eza mingi ya bapapa ke ça soit papa de angenda maintenant tango papa Simoki Mbangu Kiangani akomi pembeni ya koya kosala réalisation abengisinga na nkamba
réalisation pour relancement et misalaire. Ok. Donc, bon, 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 le 5, non, le 10 décembre. Non. Le mai. Donc, il y a 5 mois de lancement. Il y a le 5 juin la présidence Sassou. Et toke Kounzoulou. Il y a le relancement. Il y a Kounzoulou. Le Kambot Koyeba, il y a un goyo. Tata Simo Kimbangu, qui a gagné à Zanzambe. Le Kambot Koyeba, il y a 6 mois. Il y a Bongi sango pe bosali yango anuni somene. Ndenge papa di angenda, asenga kana korali se, batonga ndako ya bapiki me, na 24 jours, je dis bien jour, Akunzulu. Na ndye, nango. Okay. Atongeli bango ndako, na 24 jours, ndako etongami. Donc, papa Simoki Mbangu, kiangani, iye muta monaka, iye muta yebi makambo yezo ya lobi, iye muta yebi bapasi, Oyeko ya ngamukono mususu papa mfuma mbanza abegisinga na ken kamba tuninga yoze na maya nkamba mingi ngabi wi papa na mabela nkamba nga wi papa ah foza na ngwe bela parce que mokolo nzale ko ya na mukili okozo mayo meli ale oji mabela olie tu en as pour 3 mois nzale ko zwa kayote mais depuis aloba kango est-ce que nzale ye mais nzale pesale. Bon, papa d'Angela a le bisac bisoua. Ce que vous salez attention, c'est que vous liez à Banana Bino. Mais, Banana, tu sais que vous liez à Banana Bino. Ah, tu Facebook, awa, bato ba basa, oye ba salaka, ba kangagi moutou na pointe noire, na lo boko ya moutou na sani. Aza ko liye moutou. Ba kangi na Gabon, aza ko liye bato. Ba kangi na Angola, mamana, ya bo maka bana mike, ba teke sana na baba, misunya kitoko kitoko. Yangwana papa moni atali abi no makambu e bandaka na Congo Brazza e lobaki papa Simoki Mbangu na papa Mandombe wa kende ko sel sa nzoto na 1921 ke makambu na nyoso e ko bandana na Congo Brazza donc ko banda ya makambu na ye yangwana lobi totonga kunzulu kuna biloko ya kulia nkamba ezali mapamboli place ko lala place ko yako yoko li luba nzambe place nzambe afandaka le loko ko loba ndako nzambe ya 100 mètres sur 50 sur 25 mètres de hauteur to tongango na 5 mois 5 ans na 5 ans est-ce que ndako wana to kusisa ngona 5 ans moni bon ndako ya musée to tongango na learning siko so to tongi memorial ya ba Il y a Bancole. Et là, il faut tout un amphithéâtre. Il faut de la peine amphithéâtre. Côté Bakoussalaga, Baba Nano, Papa Yangenda, Alobaka Bongo. Amphithéâtre, il y a Xasa, et l'ingaki Kotongama, Nankamba. Moni. Donc, tout ça a retardé. Programme, et ça a papa Simoki Mbangu Kangani. Tout l'andakaka, il y a Azako Loba. Dengue Papa Yangenda Lobaki, suivez-moi aveuglement. Aveuglement, ils ont été autour. Toujours qu'on est wap. Toujours ça la nini. Dengue bana, banani en colo yesu, bayego en colo yesu. Colo yesu à l'ali pongi. Bazako yé bateke, bazana en zambé. Masou est comme quoi, maille comme quoi, kota. Mais yon colo zako lala. Yon yé bateke masoua, et zako dindabi. Ah! Bino bazana kondimate. Hein? Ah, maille, fanda tranquille. Maille kiti. Bazala kondimate ya nini parce que bazana nzambe lokola biso biso tuzana nzambe suka lobi bokende kunzulu suka lobi boya nkamba suka lobi bo sala boy awo na kunzulu tuzako sala ba million te tala suka tukomila ba million na fraction de minute budget mobimba omoni yango wana tolanda kaka oyo papa Simoki Mbangu kyangani Azako lubana piso. Totunate, pona nini, pona egozali nini, egozala nini. Eh, totuna wanate. Pambate, programme zana maboko na ye. Matondo mingi, tokomi pratiquement na suka. Ya masolo na biso na papa Badila, Daniel,
papa libre ou azalaki bongo invité à mon colombo na kati ya plateau menga makimba en télévision pour nos kabola boyebi na tina likambo ya tata nzambe kasi mbuta muntu tokosuka na to kabwana na bino na kati na lisolo oyo lobby matoi pende azalaki fixé na message oyo tata papa dengue na kuti ma Joseph na lisese na likambo ya nyo kwa lobaki likolo ya nzete oyo akabaka tata nzete oyo merci mama akokata bakokata bakokata sosoli sabiso na likambo yango papa lingaki koloba exactement nini pe obandina na kobetela biso lisolo yango pe kososoli sabiso nzete nyo kasi ami kuna na likolo ti akokata makaka pwe ndoka okabwa na biso j'espère que kozala nde pona numero ya liboso na kati ya menga makimba na television kozala wana mosinda ya masomo na biso merci mama journaliste. Natango papa yaki tozalaki awa na plateau de 15 ans. Tukoti culte matinal. Natango wana alamuki abengisi Nsomi Samuel mwana tata Nsomi David. Alobi yelangai tronçonneuse oye 87. Allez. Taka awa na kati ya paroisse plateau de 15 ans. Na kwenkuna nzete zalaki kuna. Alobi nzete obozomona. Bandoki bakitilaka awa ezalaki pena ngonga awa na kacha na plateau awa tokati nzetango toke panda ku ya coral se alobi bolongo langa nzeta vokoyo oyo pe ezali terre d'atterrissage na bango bakati yango babuki esili alobi mema machine na yoyo na kunzulu na ba essence na zana musala ya kusala kuna metatango toke kuna donc nzete wana ezalaki nzete oyo ezalaki ko dominer zamba nyonso donc ya lobi nzete wana depuis nzambe asalaka mokili nzete wana ekatamaka nanu te maintenant nyoka akendeki ko bomba makuna biso awa na tangu nzambe abwakaka satana satana akweilaka na bela ngapi na komaka place yango na papa yangenda na 1967 toyembaka nzembo banze nsamu wa samuna tala huku kitu kuiza munza donc satana kweke mutuna yowana u ape akeko kweya na kunzulu donc na nzete wana metena yangu wana papa ayebisaki ba musicien a likambo ko sala malelo oyo nzete wana bakate kango mikolo misato nde ya mikolo misato nzete ekweyi ekweya boye nyoka azalaki kuna ba musicien ba bomi nyoka wana. Maintenant, ba misé ba ye papa papa to bomiye nani o nyoka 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 wana yem ta kwesaki mama Eve sikachiko lokolo ba bomiye makambo esili makachikali sikoyo to senga bolimsi ya lisumu ya ma voilà to senga bolimsi ya lisumu ya mama Adam na Eva okay. To yokani maintenant alobi na ngai Nsomi papa, na tango boko koma na imbama, kangama wana, zelangai na zakoya, oyokia, kokenda ten, ngana memaka bambuta. Metela bambuta, tango to komi na imbama, balobi nanga, to kenda biso, to zela papa, papa pe azela mutuka na ye, azola na kaka. Ale, to bimi, na nzela ya goudron, mvula e beti. Sikoyo, papa nangenda mone, biso to kei yabi, aaaayi. Mwana keko kufa. Ale papa yangenda telemi, ache maboko boy. Oyo papa di tele, muta ebisa kingai. Papa yangenda ache boy. Papa di tele ya zagi na papa ni? Me ya zagi gado kort. Okay. Ngana zana mutu kana ke, ya tika na papa. Okay. Ye muta beti langali solo wana. Voilà. Metena mvula, ezako beta awa. Me pa ibo mvule zate, me biso pato ke, mvula. Yeah. Dogo papa kangami ka boy. Akangami boy. Alo. Nzoka papa mwona ki, nyoko oyo babomaki akeko kale biso na nzela satana parce que na kati ya bambuta wana bandoki bazalaki mama namoni makambo na lingombo oyo maintenant tokoti sikoyo na prince tobandi kokende mvula tata na tala boye nyoka donc mama nyoka ngo abandi nzela kuna ti boye okomona mukila ti komona mutute tala kabambe ya nyoka. Biso nyoso tu nakati ya camion. Est-ce que nyoka kokoswa bina kati ya camion? Mais biso nyoso tu nakati ya Land Rover to tombele makolo. Ah nyoka, nyoka.
bisognoso, na batata Samba Paul, batata Nkimo Alexandre, batata Peke Peke, bangonyoso komo ganga. Ah nyoka, ah nyoka. Mbala moko mapine na ngai liboso, tangwa nyatika ka nyoka ngo. Kake betika ka ba! Na ganga ka papa. Bisognoso to kufi. Ale, kamnyo banoko kende, makenda kenda. Ale, bapina si matangu e beti wana kake ya mama mama. Et bête, wana papa tel mikaboy. Maintenant, allez. Parce que kuna place ngwe zakaka pole le boy. Na la mukaboye, na mona kamye comme na zamba. Kamye comme na zamba. Na sali tout kamye zongi na nzala fièvre zungayi. Maintenant, tangu to yena nzala na yeko kanga. Na zoko ka suite. Na matili koloya kapo pona moto wana ezwangayi. Ma lille zunga ba panzi comme ça la passe. Maintenant papa djangenda alors ah na lobaki na ye na lobaki na ye zidi akangama ya kangamite ya ke allez papa djangenda tango ba yena cortège a yeska nanga kangami abi olingi na beta yo mbata ngana lobaki na yo telema yo kenga papa me kasi bambuti tala sika chikoyo nyoka wana ayiko kalebino na liboso bolingi bokufa. Alors papa tiens, attends gars, le malé, qu'est-ce que c'est là-bas la plateau de 15 ans. Donc on a kangaki sur camionnette, tikino, tu y as qui a on a plateau de 15 ans. Donc nyoka wana depuis akufagi bongo, mais organe a bota kabana, bana, nous étions moko zalaka wana, soko yewana vandu wana, tu as bako benga au combo département, bas sangonyo sur toi lingomba, zako legla wana. Donc soko vandu wana, mama, mou pepe moko gito. Njoka ndeba na nyoka bazala kuna. Njoka kama teite. Oui. Masolo na masolo. Kaka wana kaka. Limo ya distraction. Voilà. Donc ça ka wana. Metela tangu papa simoki mbangu kanga na ye. Alobi bokata nzeto wana. Atuna kili boso. Banani bayebi histoire ya nyoka kunzulu. Papa libra zate. Ya wana bimaki. Na pesi. Ba nyoka ngo. Abota bia abota tio. Papa abota bane bele. Njoka ndeba nyoka bazala kuna. Iso yebate. Papa pesi ordina ba musicien bokata nzeto wana bakata banyoka babimi babo ah papa banyoka babomi banyoka bakene ko bukata manga wana banyoka al metena bakati nzete pa iboye kuna pe eyeko bimasusu banani oyo nunus nzete moko ya manga za lakiawa bakata kuna fera beto na katikati ya nzete depuis ka bakata banzeto wana plateau de coma et comme plateau de 15 ans et comme kimia et comme propre et comme clair batata mama donc Satan azalaki donc papa lobi et sili Satan na sina buki mino ya Satan ni nzembo oyo yuki na komi ko kene na kulumbimbi na buki mino ya Satan. Voilà, tout le monde et c'est vraiment ça qui a mis que la bibliothèque y a l'ingombe de Tamil Monsanto a kokundula mae o ya yebi mae o ya moni nandenge asila iko fanda na batata esika moko zali grâce papa libre o lelo yo bozala ki na papa d'agenda ala ki opo kosala na tata papa ki mbangu pe ki anda nikuna na mboka luselemi azali pe kosala na yo. Vraiment, les amis, et le combo, il y a Motou, il y a Makas, il y a Essengo. Oh, biso ba jeune qui bandit, c'est autour de Sengil, tout quoi, Rosala, Kapene, Penabino. Pour tout quoi, Kozuakabo, Yébiwana, Nanenge, et Bossila, Koyoka, et mon Nanenge, c'est Rosalema, pour un lobby, le bipé, biso, tout ça, dans les Kambo, il y a Koti qui la bana, bandegopé à côté, à Mokili, Namae, oh, les amis, Koleka, au Kati, il y a l'ingomba, la biso. Tout comme la souka émission, la biso, caméra, il y a un maquillement, vous allez côté à la bino. Bambote kozangate okwa kosola na bande ko nyoso bakolanda kabiso bazali na mokili mumba bana tata moli monsanto bazali banganga nzambe oyibisa bango liloba ya suka kasi pona mokolo mwalelo poto zali ko tokoko basubi nzamba kati mokolo te tokobanda ko yaka kabutu mo ita naso banda ko yaka tokozangate ko bimisaka moko mibale pona kote ya bana tata moli monsanto kamera ko yo kabino liloba ya suka pona mokolo mwalelo kotali sa nini na mokili mobimba pona tata simoki mokengani oyo tozali na lelo oyo ali kote ya biso zali ko bonde la biso to loba po te to ko akokota na kembo na ye. Merci mama journaliste papa Simoki Mbangu azali papa Simoki Mbangu ya liputa azongi mbala misato po aya ko kokisa normalement ye aye pusu pona mateite
Donc, batata naba mama, eza fraternité. Nzambe acha mutu na mutu na elembo na ye. Tata Simoki Mbangu Kiangani, azali tata Simoki Mbangu ya 1887. Tangu tokendeke nena tadi, na nzela alobi nanga, vie libre, na lembi. Ngabe olembi nini, papa tozo tamla kama lembe. Olo koloyo, esala kanga pasi. Oh, Nkuba oyo na zwaki, na 1921, yangwana, esala kanga pasi. Kabi me papa, abi Nkuba. On a joué en 1921. Mm-hmm. Donc, ni yé, tata Simoki Mbangu Moli Moussante. Moto ya joué ka, vision ko loba yé kaka, yé kaka, yé. Nani oyo misiple. Donc, a zalaki inspiré. Voilà. Maintenant, tata Moudoudou, président du collège, a yé ko loba, kawan kaka ko, yandi kaka. Donc, ezaya solo. Tondi melaye. Yangwana ngande kona bino. Mais kufaki nanga na tindaka moi sinanga akende ko senga azoki sanga esika zula kangai mais ya lobi nanu na salité azoki singa nzoto lokola jeune à 20 ans donc to yoke la ye to soka makambo ya zako loba soki ozali na majité formation té donc ozali na 50% ya kokota ya mwana loba ka misala misala nde ekosimba biso tata na mama Tata Simoki Mbangu, Kiangani, Niye, Ayeko Kokisilabiso, Bilaka, Makam Nyosotu, Ezana Maboko na ye, Tolanda ye, To yoke la ye. Soko to yoki liye. Makambo ezaku, nakoko yep sabino, bagere nyonso zaku kweyao, ako benganga, papa libre ko bimate, lelo nako sale na yo, toko vanda kuna nandao. Kino alobi, tango e koki, bobima, eto bimaki. Yazan zambe, zambe mulimu san. Mokolo msusu, tozako sololana mama moko. Na pese makamba papa Simoki Mbangu Kiangani. Metia tangu na kenkamba, habi, ah papa libre. Ngana zalaki wana tangu zako loba. Ngana kamu, oh. Nako loba na nani. Kwa sololaki na mama uyo. Mbongo suke zala makamba mabe. Amoni. Mama maungulu keba angelique, waza mama pasteur ya plateau de 15 ans. Iya salaka accident. Tangu zalaki sekretaire afki. A côté de la camion, le papa Simo! Ngabi, kende na ba poto ye pa papa. Tango kenango papa le oh, me yo benga kingano. Gana zalaki wana. Tel accident ne salamaki, tel, tel, tel. Yem te gome yebisaye. Me tel longina ye lelo. Oko monata, tachite. Kende ko salam salananga. Donc yangwana, tata Simo ki Mbangu Kiangani, aza tata molimo moussant, aza moto, ye kaka. Moto mususu te ye kaka donc yende mutu azako lak sabiso mayito kusala yangwana na pesi embote mingi na ba conseiller direct basimba ye na apambula biso apambula ngana bana na ngai apambula pena mama azala msala moko ya makasi abosha na biso te bande ko na ngai soko lingi ochetembe yakana ndako na ko lak so baba basi ngazana nzete Oye papa ya lunga nako tamula nango. Nana couverture. Oye zana nzote ya papa Simoki Mbangu. Nazana suki ya papa ya ngenda. Oye bazako kate na 1980. Na quelqu'un. Quelqu'un ya faki. Donc bloko nyosu anezali. Donc yangwana. To simba. Makambo ya papa Simoki Mbangu Kiangani. Poto bika. Soki te. Toke zero alobi bien. Eko yinda. Epa to zako kende. Nini eko yinda. Po de interrogation. Mutu na mutu na mayele na ye. Matondo mingi na bandi moko na moko na koloba nyonso oyo papa libre sili ko lendisa na biso sili ko talisa na biso moko na moko azo oya ye eteni ya likambo oya ko telemela ko tango tata azali koloba opesa litoyi pe otika solo bongo matoyi na yo na makelele ya nzela te oyo kobungisa kondima na oyo kobungisa etambole na yo oyo koempeshe opesa tata Kimbangu maboko pamba te tooki wana mate ete misalo tozali kosala toali kotumba nde mbeka toali kosomba bokonzi ya likolo na mbongo toyoki awa ngai na yo ozali na loso ozali na formation toza na 50% sur sala kaka bolingo mibeko misala nde wana tokolonga na biso nde ezalaki suka ya masolo na biso kotala pasi ya tata molimo sonde okino lelo na nzoto ya papa Kiangani azokose plaindre na douleur oyo esali ye te ntango abetamaki na 21
sur sa dimension 100% homme. Nous avons le barnabino de Tata, Zali 100% Dieu, 100% homme. Et Zali, comme ça, l'a effet. Wana Zali, nani, ce qui a Zali, nous a embêté. Et Zali, qui bon moment, fallon, la Katata, ou bien le moment, ce qui est Tata, mon canoté. Tous Zali, wana Boutou, moi, et l'on a équipe, moi, bien, même, en bâtiment, en télévision. Pendant que pendant sa sangue, Tata, mon conduit à boule, Atana Passi, Atana Essengo, tout coûte les micro, les Zali, Koya, Botika, la Malamou, Maton Domingue, papa libre. Merci, maman journaliste. Merci beaucoup, papa. Bamboté.